Batata ba mama bilenge mbote to banda basangona biso na tata mokonzi ba ekolo Félix Tshisekedi elongo na mama wa ekolo Denis Nyakiro Tshisekedi batalisaki esengo wa bango pe batombelaki eyenga malamu ya mbotama ya Kristo na bayimboka nyonso ya Congo Démocratique omokolo mosala ya yambo le 25 décembre 2023. Félix Tshisekedi asengaki na bayimboka nyonso balengela ekolo pe atalisaki mawa na ye na bayi ya Kishishi kuna na est bipai wapi bitumbe ezali kokoba atombelaki pe bango milulu ena elongo na mama ya ekolo Denis Nyakiro. Seni ezali kokoba ndambo ndambo kobimisa mbano ya maponami na mayi matali kibokonzi na République Démocratique ya Congo sima ya district ya Mwamba mokolo mosala ya mbando ya funa pe changu esilaki kobima kotia na esika yambo mokonzi Félix Antoine Tshisekedi. Mwamba ezali moboko ya UDPS. Félix Tshisekedi abimaki na 84,54% ya bavote. Martin Fayulu abimaki mutu ya mibale na 9,54%. Pe Moïse Katumbi abimaki na 7,7%. Na funa Félix Tshisekedi abatelaki esika waye na 85,39% ya bavote. Pe Moïse Katumbi abimaki mutu ya mibale na 6,7%. Lisusu na chango Félix Tshisekedi abimaki mutu ya liboso na 68,55%, Martin Fayulu alandaki na 23%, pe Moïse Katumbi abimaki na 5% ya bavote. Na okatanga toma na maimatali bokengi Peter Kazadi akomaki omokolo mosala mibale le 26 décembre na ngumba ya Lubumbashi mpona kolandela bokengi ya maponami na eteni ya etuka ya Katanga. Na bozeli mbano wa maponami nyonso basango mingi ya mabe ezali kotambola na Lubumbashi mpona kotia koyina okati ya baekolo. Toma Peter Kazadi ayamamaki na gouverneur ya Okatanga Jacques Kiabula Katwe. Bakonzi misusu pe général Edi Kapem na général Dieudonné Odimba inspecteur adjoint ya la polisi okati ya Okatanga na bambolombolo misusu. Marie-José Ifoko, candidate na maponami ya Kibokondi ya Mobutu 2023, pe mokondi ya parti politique Alliance des élites pour un nouveau Congo, apesaki sango ya kimia pe asengaki na bakongolais bakanga banzila nyonso ya bokaboli ya bikolo pe ya mobulu na eleko oyo ya bafeti pe ya maponami bolanda ye na bilili oyo ya Jean-Luc Tshibango. Le 20 décembre, peuple congolais a décidé à respecter rendez-vous constitutionnel. Bisomokoto mondi nege peuple a telemi, a bravé d'intempéries, a bravé barretar nyonso ya seni, a bravé certaines irrégularités, mais a décidé à respecter rendez-vous constitutionnel. Et bisoto eko senga, na peuple congolais, biso nyonso sika tozali, to longwa na kati ya bitumba, to longwa na kati ya violence, ndenge tomoni na kati ya ba video. Pour humilier ma maman, ils allaient une malédiction pour le peuple. Et tu continues les sous-sous. Yako loba. Que ma ponami, peuple congolais, ils allaient qui soit naïe. Bisope nyoso, oyo tozali na opposition, oyo tozala ki na kati ya pouvoir, to kende ki to respecte pecho wana, to sali biso nyoso ma ponami. To komi lelo na to oyo tozela, résultat oyo seni akobimisela biso. Nga na eko benga na responsabilité ya seni pour lelo miso na biso nyonso ezali kotala yo. Peuple congolais a sali choix ya responsabilité et ya wana biso pe to sengi seni azala responsable na kobimisa ba résultat selon désir ou bien choix ya peuple congolais. Mais na kena ko chute. Pour la Corée, ça bise sur les politiciens. D'abord, ba onyo ba koponama. Tu veux que j'aie ça? Ba onyo ba kolonga itumba wana. Baza la responsable. Baza la peine à maturité. Y'a comment que un peuple souffre. Un peuple veut un changement. Un peuple a l'ingali à sa fin. Un peuple a l'ingali na ibatanga. Un peuple a l'ingali toujours na ba richesse na biso. Et ton l'ingali bango ba porter responsabilité wana. Toko senga pe na ba oyo lokola biso nyonso to bundake etumba ba oyo nyonso to kendeki na etumba na o pe ba koki ke ba se retrouver te ba gagnant na eko senga na biso nyonso tozala na kimia mboka eza deja na kati ya bitumba mboka na ese banina na biso bazo continuer ko kufwa mboka na ese banina na biso bazo violeti lelo me na eko senga na bino to bakise sur etumba mosusu te tozonga ba moko lokola kombo nga na simbaka. Na quatrième point, c'est l'unité dans la diversité. Tozaya kokesana.
toza différent, mais toza li moto moko, toza li nation moko, toki ne nakati etumbate. Na mokuse mbula oye no kaki omokulu mosala mibale 26 décembre 2023, e bebisi biloko mingi na ingumba ya kana ngakuna na Kasai Central. Mwango tuku mitano ya batu basila kikowa. Wakati batu libwa ya libota moko oyondaku ekwere kibangu na kartye ya Bikuku na komuni ya Kananga. Mitano mosusu basieta ki na tere ya kartye malanji wakati ya ndaku ya lotiliki. Pe basusu bakufa kikaka na lolenge moko na kartye hopital. Longola liwa ya batu bandaku ebele ba eklezi ya pe ba etelo esila kipe kukwea. Mokondi ya Trans Academia, George Angelo, azalaki elongo na mokondi. Oyo alandiye José Makengo. Babanda ki mosala ya TAC interurbaine omokolo mosala mitano vendredi 22 décembre. Et salama ki liboso ya Nathalie Alemba Feza, bourgmestre ya commune ya Limete. Na motindo oyo nde directeur général ya Trans Academia George Angelo apesa ki longo na ba nyonso oyo basalelaka mobembo na Trans Academia pe apesa ki nyonso na maboko ya Nzambi. Atalisa ki pe motuya ya likambo oyo. Medika sanda mokondi ya batu oyo baye kolaka ba machini. Alimbola ki pe lolenge kani ya kosale la TAC interurbaine. Pona koso ki sabasa mwona biso ya lelo bate ki ya wendi ya liberté na komuni ya Masina. Balobie te bazali kote kamala mulisusu te pamba te biloko ya kolia ezali komata se komata. Kolandana na posa ya bapesi biloko. Wenzi o ya liberté e ebana na kombo ya Mose Laurent Désiré Kabila. Ezali moko ya ba wendi ya mbala mkuleka awa na inguma mkondi Kinshasa. Etonga mapene eleko ya mwoyi mkondi Laurent Désiré Kabila. Pona kopesa longoni ya na bafandi ya changu. Pona botele mili wa bango liboso ya ba rebel ya 1998. Tumuna kete bateki ming bazali ko lela lolenge kani dolar amerikain ezali ko mata. Nde ezali ko pesa pasi mingi. Na eleko oyo ya bafeti elongona eleko oyo ya maponami. Koteka na Congo République démocratique du Congo ezali ko salema malamu te. Babandi ete na 2024 mabongisi ekozala malamu. Bandeko basango na biso ya lelo esuki awa bola na basango mosusu na 724 plus télé numérique.